te nabino vome zanga ya kuyalu bakimbisa. Na oke okay, matanga. Po mikolo nziri ya umteza kwa kote ba Kongole to batre rekor ya kukufa. Lena yi na matea po na makambo tato langi. Na bayi vome makambo na ulobate. Na ulobate paske batu balobi tro. Batu balobi. Mais bakoko nanga balobi non il faut loba parce qu'ils ali ba raison oyo telema po bongisa biloko bango ba bebi saka yo na telemi po na loba lelo bande ko tato langi ya kufi o vumako lobi mbuta nangai papi gen to lobe la vie atinela ki ngai video mon na kasabate bele balanda ki yango na piso ba yenge mbuta esiko zali. So ki bishop ou bobenga bishop Chatumba. Na yip sa abato na lobaka. So ko moni pasteur. Ya de sorti de pasteur. Ba pasteur mousso ba zabatimba. Ba pasteur mousso ba yuma ba mbendre. Do ba pasteur loko ba bishop. Ba ze bele ba bishop ba Chatumba wana. Ba ze bele. So ki ba mousso ba benga bishop Elize. So ki ba bishop Chatumba. So ba nani. Nde na ipisa wabatu, nga banga otanga kombo wabatu wana nyo suti. Pasike pa nga buwaga mike mike. Me binu boko otanga kombo na ngati. Boko ka otanga kombo wa yaku ya lute, eh? Pona pezaka. Kombo na yaka kilo po bota nguna mnungu na binu. Memi si bo yubozo example utapana nga. Boko otanga kombo na ngati. Me nga atanga bakombo na binu nyoso. Keki soa nani? Pona atanga kombo na binu ilo belange ilo ote. Alobi. Na video na landaki alobi bandimi ya beglize ya. Bwa besklave ya ba masonji. Ya ba kamba oba sala wako. Bandimi boza besklave. Me ya nanganga mu. Kuna na Canada lobaki. Ya ya taba lobi bo, ba oboya. Ba ondimate. Pasteur moko ya ba pasteur na bino botoni la ba ona ba ban. Abengi bino besklave. Yango wana. Neto baki yankuku ibando bimanga na mpua sa verite. Yaka male malembe. Tisuka nango verite kokoma. Kaba nyeko verite kokoma. Babiso ba yako yalu. Toza ba verite. Tokoma male malembe. Atali lo bofinga biso verite bofinga ondoki. Verite bobe nango lokuta. Verite bobe nango demon. Me suka verite kokoma. Male malembe. Malamu wa moto, etanga maka. Malamu wa moto, mona naka. Lelo tato langi ya kufi. Batu ba lobi, tro batu ba zo kontinye ko loba. Ma bena ye, ma bena bango. Ba bebi si batu. Ezaki li boso to benga ba shege. Lelo to koma benga na kongo, to koma benga ba koluna. Eske bo yebi pokwa? Me bango basa ba kozi. Ye ba malera bana wana. Ba malera kongo. Tu lobi to lobate. To yoka opi batu ba loba. Mais non. Biso to temi lelo. Kouti mi oyo mamo langi na tato langi ba nyati saba na Congo. Bo nyata bo koko na bino. Batu ba nyata bo koko. Lelo to gonzo bete la batu masolo na bino. Bo koko na bino. Batu ba liko yoka te ba pisi yo ba komo ebele. Suisse ba mamo langi na ba tato langi. Lelo akufi. Bo tala. Na ebite pourquoi bo kene bembe. Batu mingi basamela pa batato langi wana bayaka bibebe na bango tena ba mamu langi wana ba mama na bango bakufa bakoma bandoki bo lobi ba mzuba lobi batu ba comprendre message te batu bele ba comprendre message ya mamu langi mabe meto message une za mabe il faut éclaircir en bato hein to zo pesa message so batu ba comprendre message ya mabe po ba kima ba famina bango po ba bango kokunda batata na bango ba mama na bango na bandeko na bango malobo sa message na yo. C'est que message n'est pas ma bé. Yozo ben ande, bato ba ola na message, bo ba ki bo comprenne message wana ma bé. Bozo continue ko défendre bato wana. Lilo ba nebele ba koma ba ndoki. Ba ba koumi ba shegi ba kuluna. Likolo ba tata wana na ba mama olangi wana. Ale bandimi, bozo continue ko défendre bango. Comme si ke bato nde ba comprenne ba message na bango te. Quel message bato fallait ba comprendre?
Yo kufi ni tato ko yana matanga wana te. Siko lelo tato langi ya kufi. Eske boke matanga na ye? Parce que matanga yana be espé ba demo ba zana kata ba matanga. Siko bino boke matanga tato langi ya kufi. Bino de boke ngole ya tato langi. Me muta lila ite. Parce que zan moko pe ya babilo ko bakomba te ya bino. Laissez les morts entre les bangou moko baki pale la bangou na bangou bo tika bibembe. Allez, bino bino yagwana bo komo okima ba bibembe na bino. Lelo akufi. Nani ya okene beba tato langi? Nani ya okene gole la tato langi bandego boye bisanga? Paski bo waba mbua. Bobo yi kutimu na bino. Bobo yi bokoko na bino. Mebo zaba ntaba. Bo kene gole la ye. Me mingi bazana ba lila batatana ba wante bakufa. Bo kene la tato langi. Mamo langi ya kanga batebele na otage. Batebele bazana otage. Bakima ba fami ba kota ki kumbi. Ba vie beba bango me sans que ba se rendre compte que ba vie na bango za ko beba likolo ba tuwa na tata wana na mama wana ba kima na États-Unis ko kezo traitement suki na fluidicide tato langa ke ozo traitement na fluidicide me yuso ba to ba beli na kati église oti za ba vie na ka je ne po bika me koma yo belo ke na ofanya na fluidicide po na traitement bande est-ce que bozo comprendre que ba to na fo otika ba biloko wana. A kena gozo a traitement na fluidicide. Traitement na ya kena gozo na fluidicide. Mais or sa la gêne te, hein? A ko sa la gêne pou yate po a bika po a bika simba te. Donc elo ke vandi se tata na ti na mamo ya lelo po a koufa lelo, eza traitement. Eza gêne pou yate. So ke zaye po na traitement te tata na zamu ta kwa ko viva te pa zaye da maladi moko e wume la na kati. Maladi e wume la tato langi na kati, pe mamo langi pa za maladi. Kalapete oza tourna ye. Bazoka ba traitement. Me bilo ba ndimi bozo kufa lo kwa bambata. Po ba yibisa bilo jene. Hein? Bo kimi ba ndaku na bino. Bo kimi ba fami na bino. Bo kimi ba ndeko na bino. Bana ba koma ba ndoki. Ikola ba yaba tata wana na mama wana. Lelo akufi bo ule la tata wana. Me bo ba kisaba ma di chance. Bo ba kisaba ma wana ba bo mo inabino so bo ye bate. Boutique au défendre bato wana ninga ina lo bate mais bato to bonde la po boye babango bo reconnaître bango bato wana basinga na loba ba bifo loba ezana 10 personnes o bayoka kanga ya kuyalo to yoki boyoki nga 100 personnes po kongolais ayoka iska buzo beza ba biso to loba mayele ba yoka biso te ngata bola ninga na 100 personnes na récupérera. Les fils qui ont des personnes, ou bah comprennent un message nanga. Ok, bazo la moka. Malembe, malembe. Malembe, malembe, bazo la moka. Moke, moke. Boulongo, na beglise wana. Boulongo, si ka batou mou baibi sabino soza malade gêné. Me ya za malade so ke zwa traitement. Ya zwa ka traitement ou e womisye. Me bino ba gêne, ezo boma. Ba gêne sa bino ma be. Bana mbanda bakoma bandoki. Mwana ndeko noso zo boko le ye wana ndoki. Tatana on ndoki. Lelo bakoko nyoso bazasu na valer te na Congo. Bakoko isa jo nuna komi ndoki. Likola tato langi na mamo langi. Ba message na bango. Yama be bebe si pepe moto. Nyata bokoko nyata kutim. Me yo nyata bokoko me yo otza koko lobi. Eh, ba tato langi na bazama bakoko bokanisi. Atiki bakoko te, mi ya benga bakoko bato, bukanga bakoko na bino bandoki. Bandeko, na mama te ya boy, na mama kambwa pasi boy. Kuyoka peple moko akomi, akomi na isu kinde inyo so komprende te, o peple ninyo alibu zo ba bandeko. Ton zo te ya mayele ba ko luke lango ba reso ba bongi sile o mayele lango ba bobi son ba komi son bo zo ba. Qui soit traitement na fou d'ici, da ou men na fou d'ici pour na traitement le loi koufi. Bo iba komi sango, dey national na Congo. Ba liba sa la korango, dey national. Ba to ba kouf akouto, ou ba kouyiko reconnaître, na ba mboka wana ba liko reconnaître ba onte. Mais, ba encourage aka le mal. Tata mouboye, poison na ba ndimye belé. Ba zo ba na e belé. Ou ba landara ye. Bah, il y a des leaders nationaux dans le Congo. Il y a des gens qui ont été en Congo. Il y a des gens qui ont été en Congo.
Le lomboke koti bakulu na ba oboma bato. Insécurité na mboka. Bakulu na na majorité na ba ba oti ba batato langi. Na ba mamou langi. Ba paran ba bwaka ba na ba oli banda. Po waza bandoki. Ale batande wana bo bamba bibembe na mabanga. Nde ba obambo mabanga. Nde batu ba ofinga yo. Nde na mokila molimo ozanga place ndeko. Malamu nou fe lobama. Na kor fizik tan o vivre. Malamu nou fe lobama wana. Me tan o mouta koufi. Bo tsa mikro balader na bine tambola. Bo yoka ba malero ba tatane na mamou langi ba kozaka. A part bino ba ndimi na bango. Me ba kozaka ba bilo kwa na batanga anyi. Batanga sa bino ba bible. Ba bible yon batanga sa bino. Eza pasi. Eza mawa. Komo nande batu ba o saka nana iswa pepe. Batu ba o saka nana pepe. Batata wana na mama wana. Baza ba moko. O lelo pepe la komi zo baboye. Ba participe makasi. Na via pepe. Ba couple bele baby na bandako. Ba siye bele na mi bale bele. Ba na ba problem lelo. Si na ba poto awa parto. Ikola ba. Rili, ba ba nini ba. Ba temi na ba ba mimi na bato. Makambo e bele po i okipe mama na yo. Ozo ben anwo esprit ya servitude. Po ede bandeko na yo. Mo ede bango izati. Makambo e bele ya mabe. Bote ya manabino bandeko. Na liwa ya tato langi. Soko zo bela. Nzambe atsa bato mayele na moto o ba osali sa bato. Ba dokter nzambe apesa ba o mayele. Ba yebisa yote. Sala jene. Kota boye. 43 jours, 20 jours, bon, ba yaka minene ba konda kate. Ma bon minene. Ikola ko liyaka ba mbongo na bino. Ale bino ba sesa, bino ba jen. Boki noko tike la, bon, ba bien. Azolo ba pe, o tike linga banke vimba. Ba mbongo abato. Ba mbongo abato. Boko futaka maler, ya pepe ti na ba 4e generation. Bo futango. Boko futa bato, bo bebi sa mito abato. Lelo pepe la komi zoba. Mondela zo se la bo koko na ye. Ao se la culture na ye. Ale bino bo ye ko profite. Na pepe o deja. Ba kolonize ba bebi sa ye. Bino sou bo ye bak se la bongo soufransi maler. Bo koti ti na banda kwa bato batato. Langi na mamo langa kota parto. Bo peye. O ezaki mesaj. O ba koko nga ba pesi na pesa bino ba na Kongo. Po fon la miso. Ba religion wana. Eza bilo na biso te. Bo koko na biso. Yangone za biso. Yo za koko lobi ya bana. Oyo zo boto wana ba wana katandako. Me ba ebiso niyata ba koko na yo. O niyata bango. Bako niyata yo pe lobi. Yo pe koma koko. Bako niyata yo. Biso. Bako ba laksa biso bolingo. Bolingo nde. Yango wana bolingo. Nana amu wana kongo diya to te la. Kongo eh. Abila ba koko na biso. Yangwa na force. Force. Ya biso eza wana. Babi bo waba esclave na baon. Ya solo wana ndeko yo. Religion moko kota. Ya bozo bozo kansadis obika kapona batu moko boy. Obika kapona force ya yo. Bo nzambe kati na yo. Mo limo wana kati na yo. Yangwa na mtezo bikisa yo. Eza na force motote. Eza na force motote. Babi nga bino be esclave me. Chatumba wana lobi makambwa solo. Boza be esclave na bozo ba. Eh, boza esclave mama mwa munene munene na tata mwa munene munene ba belaka bazoka ba traitement ya vie me ba yebisa rabino bo sala ba jeune be glise mwa bo songolo o sala ka nozo bima na tonzo ke luka mbongo na oyo moko me ba oyebi soke pesa ka merci na moto mwa bo seigneur o sala ke loko te na vie na kan si yem ta pesa ka yo ba mindele lelo moko ba yenga mindele ba otambula na bango na ba vélo ba osaka na partout promenade me bino na be glise. Pe na kata Bible na waba komile bino ni mon peuple péri par manque de connaissance. Ma watro, bouzoba, bo changé. E bembe o ete ya bino bandeko. E bembe o ete ya bino bo karamina bouzoba wana bo susu moka, bo comprendre, bo la moka, bo zaya ko lala. Fongo la miso, ba biso to bika rapona ba kombo wana te. Na makasi, na bie moto moto wa sakananga, bongo yondeko. Eh? Yondeko, kanso bika rapona ba kombo mousousu. Na ba rilisho ba paya. Ya ba bele na yote. Me lo kuta. O sa perdi. E lo kono se yye la yo kusaka na yo. Paske le lo na ozo mi pasite. Yo kon sou mwa lo kwa a proteja ka nga men.
zela lobi isiko mona ke ba wanga non ba o ba pesa ba koko mokon ba koko ba yo kabino soni un jour vraiment tout ce soir na biso na tongo oyo.